de vie pour les familles compiègnoises. Et pour le moment, on a changé pour les familles entières en Europe. Merci mes frères et sœurs. Suivez-nous. À tout à l'heure. Et je vous présente la famille compiègnoise qui est avec moi. C'est lui-même qui va se présenter. Ce n'est pas moi. Merci. Et avant, c'était plus de vie. Famille compiègnoise. Pour le moment, on a changé. Parce qu'il faut savoir et connaître les points de vie de chacun de nous. Donc c'est ça pour nous. À suivre tout de suite. Bienvenue dans notre chaîne FM Prod, dans l'émission Point de vie pour les familles congolaises en Europe. Donc, ndeko na biso toyambie lelo pona mituna ye avandi katikati na mboka na biso oyo Compiègne pona koyeba pe makambo ezoleka na communauté na biso ya mboka na biso Compiègne. Donc qui dit communauté ezali famille. Donc vraiment tokutana ndeko na biso mais ye moko a se présenter na ndenge tokotuna yeba mituna. Alors bonjour ndeko na ngai. Bonjour Diego Malik. Vraiment lelo yaminga na ndako na yo. Mais yambo ya kobana makambo nyonso tukumisi nzambe parce que mingi tolala kila bango ba mususu ba moni journal lelo te. Mingi bakufi, mingi bazuba problème ya lolenge na lolenge. Kasi nzambe abateli biso ngana yo tomonani katikati na esika. Pona ngai pe merci na ndenge yambi ngai na ndako na yo. Esengo toninga mingi vraiment makasi. Alors na lingina tuna moi makanisi moko oyela kingai ndenge na zotuna na bandeko na biso nyonso otofanya na katikati ya communauté na biso. Papa na lingina yeba komo na yo. Bon, ngai papa Dikambo, mi bayebinga na kombo wana nom de famille Dikambo et puis prénom na ngai eza Ambo. Donc na komaki na Compiègne wa na 2012. Donc aujourd'hui vous avez tout ça. Na limpe pour remercier yo parce que na likanisi pas mukolomo déjà tukutana to meya kubeta lisolo amo na likanisi ozana ngo ya koluka kosanisa ya kopesa ba point de vue ya mutu na mutu pona. Bon, et c'est on a biso ya moi na poke to pesa makanisi to luka to zala lisanga to yebana pe. Et puis ndenge nzambe akelaki mokili na ye eza akelaki yango na liloba. Mais biso batu to salaka makambu na makanisi. So tozwi likanisi après sikoyo comme un projet total nini to vandisa projet wana na simande to sali ya moto réaliser yango. Donc makanisi botami epai na yo. Bon. Au kaboli likanisi yango na baninga ou bien ozo continuer au kabola mona baninga eza eloko malamu parce que tokoki kozalaka boye te ke mutu na mutu azalaka kaka epa na ye mutu azalaka misala azonda esi lobi aza na mwa ndambo ya 2-3 famille oyo ye asalelaka. Donc eza kitoko te pourtant biso toza ebele awa na Compiègne. Mais tokozala force moko mpona na mboka na biso RDC comme tokozala pe force na kati ya mboka o deuxième nani patrie na biso o nzambe apesi biso France. Tozomona ezaka na makanisi na ba réunion tokobana kopesa na ba makanisi tout ça mutu na mutu azala likabo o nzambe atia epa na ye o akoloba boye oyebika eloko te na zala mo makasi te yembe mutu na zala kosalisana par exemple même ndenge tokoyamba bato bakoya sika eza kaka na cadre ya makanisi il faut noyau moko boye ekozala so noyau wana evanisi makambo notoloba neti aterme neti politique bakomoloba mingi base wana nde mutu akobana kosala makambo organize makambo baplanning ezali moke ti ekokóma na ampleur ya makasi ekoyebana mpe biso moko mpe tosimbi eloko yango totie maboko. Donc souci eza wana donc eza malamu kutu toyebana tokutana tomi kozala baketo eloko nini
zanga biso elo nini photo sala makanisi ya moko na moko nde kokota. Merci papa na ngai pour na mutuna na ngai vraiment opesa ki kombo na yoka ki déjà mutuna na ngai na tuni vraiment na zubi ya na ngai vraiment papa di Cambro oza ya na ngai nazomona ndenge tovande na communauté na biso vraiment likanisi ngo nazwaki dans le sens que makambo ezokwela biso parce que tozomona ndeti ndeko na biso awa tokufa awa bisika wana zwaki makanisi na ngai nde bisika wana parce que namonaka ndenge nalobaka de temps en temps bandeko ntango bazobela orie totia mutu tobikisa ndeko mais totie mutu te totiki ndeko akufi mais ntango ndeko akufi tomoni bato baye ebele bato balati bato basepeli mais nayebi te ndeko na ngai mpona yo vraiment likanisi nini yo kozala nango esika ke mutu azobela totiki akufa na esika mutu akufi mbala moko bato baye ebele selon yo orke mpona ngai soki tozalaki na mwa eloko na biso moko boye soki tosanganaki toyebi ke liwa ezali makambo ya Nzambe soki ye moye tosala autrement eza te mais avant tokoma na liwa soki ndeti tosungaki ndeko na ntango azalaki na pasi peut-être moi elingaki esunga tolingaki to épargne ndeko mosu toza na ye mais ndeko akufi alors à partir de là papa mpona yo est-ce que okozala na likanisi moko boye soit tosanganaka soit tosala eloko moko boye mpona bosangana wana mpo moni bamosusu balingana bamosusu kokende mpa bato te po ntango akokende kuna o naliaki boye batangeli ye kuna ono ntango okende kuna omelaki nokoka vraiment ndeko nanga bamosusu ndeti yo vraiment toza na compiene mais omonanaka mingi te est ntango mosusu oyoka mwa likambo moko boye obenda na yo quelque part ke nga okende osu mpa bato te mpo makambo na yoka makambo na mona donc na sepelaka su te alors nayebi te ndeko na ngai so eyela yo obienda meyela yo te. Bon, merci d'abord pour la mutuna. Réponse est simple. C'est que makanisi yo ozwaki parce que c'est-à-dire les années au sali rétrospective ya vie na yo na kati ya compagnie. Poser ma question mais pourquoi est-ce que tozabo c'est que il faut ozoluka solution izo. Solution eza nani? Ezaka na ko samana. Solution ko bota makala et là to bengi en français association. Faut associer ba idée makanisi. Et ba rencontre ya monde mutu ko pesa biso solution na lika par exemple net ngai na la yebisa ki o kukola bi nga na ebike na ebali mingi. Pourquoi na salle de la rabat tout? Pourquoi na parce que na éviter et là on dit le gros salisa biso. Mais ceux qui sont dans l'association, ils ont déjà le logo biso. Donc, na relié banana noyau à batouana et puis malé banana batou nyonso to comme na kati ya famille wala pas association ya monde to benga famille. Donc famille na biso ya batou complet. Ceux qui le mieux ils allaient tout ça to okuta. Et ça na cadre net batou ba mozigité pour ça makam plus que wana. Mbatu lelo to kuma na esprit ya koluka kotonga kosala makambo bakopesa makanisi ndeko tala na rishaza bazolo babo likamisi na ngai ezabo est-ce que to kosala eloko boy nyoso wana ezoko takana makanisi o bana ya poto o biso bana poto disons tozozanga parce que soit ngana kena rishaza te yo utaki omoni likambo o kaboli amona munyo en tout cas, tala ne voyez au vocabulaire lisika mwana na nani na batu oyo ba nzinga na mais ceux qui na la salle la ba ote to kuta na te jamais na ozo likanisi ya malamu oyo za epana yo zo senga ke to kuta na zo ma to kuta na ko benda na kozala yo mo pe mupandi ezala litomba mote parce que ndenga ba koko baloba do koni do moto epela kaso ba koni ezebele sanisi so beni koni mongo wana ndenga tikali ye mongo a opela spécificité a opela c'est ça donc ezala makanisi
esika makanisi ya bato ezalaka nde esika makambo esalema. Donc faut tozala na makambo wana parce que soki natali mpe bien biso toye na bamoko tovandi na bafoyer na kati déjà ya foyer namoni basénégalais ndenge basangana. J'ai été surpris de voir que nani comment ça on les appelle, diplomate na bango do aye ti na foyer pas biso tovandaki assister na réunion na bango na suka na moi alobi na bango nini boyebi ndenge nini bosalaka na ba nouveau venu do batuna bango o bakotaka na mboko ya sika ayebisi bango ke boyebi ndenge nini bosalaka fo bosalisana bosala bolakisa bango banzela bango. Donc eloko wana ezozanga na biso bakongole mpona nini mpona esprit ya kokutana eza te. Donc je me lève vraiment que na appuyer na esika wana ke kokutana eza eloko moko ya malamu liboke eza eloko moko tozala liboke quoi. Merci beaucoup papa, vraiment osoulever nga peso mo eloko moko mpona émission lekaki na lobaki yango ba sénégalais ba marocains ba maliens ba école mususu pena ba nigérien en tout cas ba sunganaka vraiment telaka ke loko uto loba tozala pena ba foyer to mona bango soki air nini wana basala ba prière na bango ba musulman donc ba sénégalais ba kutani ndengo lobi mutu na bango aye donc bango ezala mutato non abendi ndeko na ye mais na yebite papa est-ce que et pas na biso sikoyo nazo yeba te soki nazo zonga ka question bien de na yebite siko eloko wana biso ezanga ka pona nini eza lukunya ki en ki ingana robonga ou bien na yeba bate ndeni tukoko sa eloko wana eza ensemble ya biloko wana c'est vrai dans la biloko de l'association mingi pe bazala dessus na yango c'est ça mais eza na ba garde foot kozwa parce que to komi na poto boy toza net na ba culture mibale oya biso ya mboka na oya wa ya poto. Donc oya mabe ya biso tokotika ya malamu ya oya biso tokozwa o pe to yo okuta na poto ya malamu tozwi ya mabe pe totika. Ça signifie que toza déjà doublement béni. Tozo yeba makambu ebele. Donc na neo to yebi makambu ebele na tokosanga tosala de façon que tobota mumamo pe ya malamu. Pour la nini teke batu bakutana. Makambo ya malamu nyonso eza tokokoma proposer idée boye bon bato bovandi na kati ya réunion bolobi boleki ovene élection bolobi non licanicité bodébattre quoi bodébattre pas vraiment débat majorité oyo bakokapuye eloko wana ekosalema mpona nini parce que bozali déjà bato ya lisanga bato ya famille moko. Mais biso tu vois comment non au boy no kudo avant même oyo ka eloko ko ba mbela ba boya raté yakana yokana na simane au décider soit au tikala soit au ki c'est ça. Donc photo za na makanti wala ezateke po ba na kala ba panzana ne eloko asike ko za la sauter non eloko asike ko bota mape ekena mope liboso yango wana pena papa na ngai vraiment esengotoninga makasi vraiment na eloko osili ko soulever parce que biso tozala na association moko ngai nde na boye papa na ngai soki na yebisi yo ntango nawuti na bamboka na biso nayaki na association donc association ya bandeko tokomi mpe na bangola tosala baassociation ngai fondateur association ya baphotographe et puis nazwa onga nazwa na association wana te okoma na poto awa tosalaki association moko boye ya président la biso azalaki président José Mongo. Donc voilà pena de papa pena donc je les salue donc na musika papa na ngai vraiment eloko ebando ke liboso mais moko di kuka kangu eloko ngo ebungi ga ndona mais eloko wana di kanto wana bimaka à partir ya ndeko moko ya Congo Brazza akufa na je crois bien na soki na foyer mais tozala te biso mais to yoka kaka mais ba bimise eloko wana ti ngai sikoyo na soulever loko yo makambo nga na moni na miso na ngai ndenge tokenda kotala ndeko na tanga zobela ndenge tobanda kokende mais tozomona kaka tozokende mais tozalaka pe ebele mais bino kaka bato bozomona ti ntango ndeko ya kokufa nde yango nalobi ke no moni bato bayaki donc voilà bon en tout cas papa na ngai à part ça likanisi oyo nga nazalaki nango il faut tozongisa eloko na biso bon tokosala association eza kaka po teke no totiaka mbongo mpo bato bakufaka mais association eza makambo ebele
na mboko tozali mutakoka azate tozana ba administration tokendaka administrative ba dossier belé bon toza pena makoki wana te mais mutuka na kati ya lisanga ba idikino asala ka mukanda asala ka maboye ndeti ngai na bénéficier makambo wana ebele ya ona linga kotiki lokote ndeko na ngai za oto botamene mama moko tata moko te mais bandeko ona kuti na kati ya mboka ona vandi bangwani bandeko na ngai pe bandeko wana basunga ngai alors papa na ngai n'invite que no tozali batu tozosungana batu mibale ndenge na lobi babimaka na mboka oyo papa double na papa Alain bon batu wana soki likambo ekwei babimaka alors siko place bango babimaka bapesaka bamessage ezokende epanzani bamotivaka batu omoni nyonso wana makanisi na ngai ezowuta kaka na makambo wana alors olie sikoyo bandeko wana mpe bakokontinue kaka sikoyo yo likanisi nini okozala yango okomplete bisika bango babimaka wana ke non lokola bango babimaka wana nga namoni en tout cas likanisi wana eza bien tosala boye yo à part wana okoloba nini? Bon, déjà faut remercier papa double na papa Alain na musala oyo basali déjà na kati ya Compiègne. Mais plus bango batikala neti na angle ya makambo ya pasi ya badei badei mais tokoki mpe ndenge olobi ke tokotikala kaka na makambo ya dei teke tokenda kocompatir na baninga tokontinue kocompatir mais tokozala mpe jour moko tovandi mpe boye esika moko tobandi kokanisa tokoko kosala nini mpona biso bandeko oyo ya Compiègne. Parce que au moni neti makambo yo lobi ya makambo ya administration tout ça soki nga nayebi papa Alain te nzoka te papa Alain ayebi ndenge nini ya kosala obe dossier moko boye na administration ya moko tozali papa ndenge na lobi na kati maloba te ndeti président mbongo wana ngai pena asunga ngai makambo abana na ngai président vice-président Lufingo, Roger Lufingo, oya ngambo ya Marine kuna asunga ngai na makambo ebele makambo mikanda tilelo asunga kangai. Vous comprenez papa na eloko o ba bengi association ezaka kona ko liate kona ko konda bibembete basi ba ko bota makambo ebele accident administration na mboka oyo eza mobulu. Totanga bien sûr na muke wana mais tozaya ko koka teketi to koma na ba biro mutsusu wana. Mais vraiment papa na ngai likanisi wana pena donc tanga ne ko koma na makambo wana donc na satan ngati pena moi eloko wana pena donc esala mabongo donc je pense que eloko bon to moni ne sito lo ba ne bout du tunnel ne ba lo ba suka na moi eza nini ko luka moyen ya ko convoquer yango yo tozosala papa na ngai po makanisi na yo ndenge ozopesa ya kingandi ndenge alobaki tokozwa makanisi nyonso wana bato oyo nyonso nazosolola na bango bakozwa invitation na bainvitation wana nde bato wana tokosangana na bango bokozwa mikanda na ndako jour tel toza na réunion tokosangana place tel omoni sikoyo nde biloko tozosala mais sikoyo avant tosala yango yango nde tozozwa makanisi oyo moko ntango tozotala bavideo oyo epesa biso makanisi tali kambo tolobaki boyeboye voilà yango wana donc c'est ça parce que oyo omoni tozongelaka na bandeko oyo tovandi na bango awa bato ya bacommunauté mosusu c'est ça baza na baassociation na bango et c'est une force l'état ayebi bango parce que soki yo ke yo moko na bureau baomona certain individu boye bakobango mingi te mais so ke na kombo ya association bayebi ke bazwa bato ebele association na biso oyo wana donc déjà ti lelo mikanda ezali papa na bakata mikanda wana te yango tolinga tomonte yango lisusu comme ça evanda et puis donc soki toza soudé na bomoko tokokende liboso donc c'est ça yango wana donc association eza eloko mo ya motuya na kati ya poto donc je pense qu'il faut que la yango lisusu et puis mutomta oya suna makanisi obe ya sika obe ba idée nouvelle mais ozala malamu ka pour la tina so parce que photocopier pe bato mususu na konde tozomuna bazokende liboso bazosala makambo bazala makambo nyonso ekwelela bato te ezaka biso moko te na bango pe mais pourquoi eux ils continuent à survivre à faire des actions tout ça mais biso te tozonga nsima te. Merci papa na ngai vraiment
esengo toninga makasi kokutana na yo borelelo kopesa nga pe makanisi wana donc nazolokota kaka nazolokota pe tomata liboso pape loko msuna kinga tuna uzana bana mibala uzana komele bana na bana bon na bana mibala yo uzana ngo ozomona bango ndenge nini na evangeli na biso na communauté na biso bon ozomona neti par exemple importance ya association eza wana parce que soki bana bazokutana obe bapara disons bazokutana bazokabola pe makambo ezoleka na bandako na bango mbala moko mpe tozoyeba ndenge nini tokotia bana na biso mpe na makanisi oyo ya biso ya mboka na makanisi ya oyo ya communauté na biso mpo baintegre mpe communauté yango parce que bana oyo toza na bango awa c'est vrai que baza na poto tu bazokola tout ça tokoperdre bango mpe yango pase to nazoloba ozomona sikoyo awa sito place oyo ovandi awa bana bazokota na bagroupe yango nazoloba sikoyo yo ozomona ndenge nini évolution ya bana na yo na kati ya ndako ndenge nini éducation parce que je sais que éducation ezali base ya bana na biso sikoyo ndenge yo ozovanda na bana na kati ya ndako ozomona ndenge différence ezali bon baza mpe na makanisi ya kote na biso obien baza na makanisi ya awa nayebi ke bana soki bakoli awa bazwaka makanisi ya awa mais au fur et à mesure ozosoka na bana nayebi ke bana bazali likabu kokuta epa nzambe tokolinga te toperdre bango mais ndenge selon yo ozomonela bana na yo évolution eza ndenge nini en tout cas ngai na ndenge opermettre nga bango ndenge na géraka bango c'est vrai que eza nzambe donc cadeau nzambe apesaki nga et puis na kolingaka bolamu na bango na bolamu na bango eza nini par exemple na kotala mpe passé na ngai nakolaki ndenge nini papa na nga aloba na nga nini makambo nini mama na nga obe bandeko banoko tout ça baconseil nini bapesa nga mpo nga nakoma moto mpo nakola et ce sont bameme conseil bameme idée bameme orientation oyo nga mpe na ilakisaka bana mwana tala attention papa ya mutu babengaka ye papa inconnu nyonso omona otosa ye otosaka papa na yo te donc c'est ça mais awa na bana poto so omengi kotika bango baglisse mpenza totalement na ndenge libertinage na bango ya poto ezali awa okoperdre na contrôle ya bana wana donc ngai en tant que papa oyo abotami na Afrique nakomi na poto awa malamu oyo ya poto na kotika ya bango mais oyo nayebi mabe ya poto na koniata donde na kobeta sete na paka na esika wana kekeba poto bolamu nango ezali oyo mabe nango ezali oyo kosala attention mpo na avenir na bino donc nakebisa bango mpe na bayebake tout eza permis te kokanisa te parce que oza na poto awa oza non eza na biloko misusu eza n'importance moko te ya kolandela donc bana fo biso yango na lobai makambo ya deux cultures toza na avantage toza na culture na biso ya mboka na oyo ya awa donc toza babienere nde toloba parce que tokoyeba kotire oyo ya malamu entre les deux cultures et puis tokosala toloba neti entre les deux cultures tosali fusion nde parce que culture oyo eleki ya mosusu ezalaka te eza te ke culture moko wana bango non ezalaka te culture nyonso ezalaka makambo ya malamu na makambo ya mabe totire toujours oyo eza ya malamu c'est ça merci beaucoup papa vraiment tozokende na biso na koshite nayebi te na kozala ota mingi te nayebi te soki mwa likambo kobakisa ezali ou bien soki mwa makanisi vraiment ndenge nalobi soki ezali obakisi ya mosusu mwa mbote ou bien likambo moko lingo souleve lisusu okokobakisa po toyebi te toza bato na koloba te keno lobaloba non soki tozoleka boye ezali mpona koyeba posa ya mutu ya moko na moko ndenge tofali na communauté na biso ndenge nalobaki liboso bamosusu bamipesaka su te parce que bamona mpe makambo akutana bake place moko boye wana bazosola mais wana basolaka te donc eloko wana nde tolingi yango te tolobi tozala liboke tosangana tozala bomoko nde elongi mosapi moko ndenge tolobaki esokolaka elongi te makanisi ya wana nde tokosala elongo mais omoni nde tingai papa na wana aza nanga bandeko te na mboka oyo bandeko nanga bana na ngai mwasi na ngai et puis voilà donc bino ndenge boza boye ndenge tozosola mwa likambo ekwei
parce que jamais les Cambodgiens ya papa na ngai ndeko na ngai na Belgique ayambango malamu ndeko na Paris ayambango malamu mais soki yo za awa ndeko na ngai tango kwena oyesa mwasi na ngai alors benga papa di Cambodge benga papa Jimmy benga papa double benga papa Len benga papa Roger benga vraiment mbaramoko na kozwa lesongi tokoze te musika ya mona lobi papa na ngai na sale loko yo to yeba ndenge nini tokutambola donc ne tamboli wana nde papa tokoza solution eza pona kolia te eza pona biloko kolata te mais eza po tosungana donc eloko akobakisa ezaka boye que eloko nyonso organisation nyonso ezala na baprincipe na yango baloi ndenge etomaka mboka mibeko oyo ya kotosa même association mpe eza na lolenge wana donc soki tokolanda mibeko oyo tokokoma tokotia na mikanda tout ça yango tokotosa epuis eloko mosusu mpe nakoloba eza ke bato nyonso baza babienvenu na kati nango mais soki mutu lokola aza na liberté na ye ya kopona soki ase retire eza nango mpe likambo eza te tokotambola na baye bakolinga tosangana. C'est ça. Donc, malheureusement, je pense pour nous on va s'unir avec ma volonté, ma bonne volonté, actif. Même l'association, on doit attaquer Congo, mais à mon narratif. Là, ça ne sert pas. On a besoin de retour bazar actif. Pas tout le monde qui exemple, papa allait, on a papa double. Sauf à l'ennemi. Donc, mon père aussi n'a pas de série. Exact. Il y a un papa là. Donc, il faut vraiment tout ça là. Et là, au moment où vous voyez, à cause de la péché, à cause de la soumise, en attendant, à cause il y a organisation tout ça. Et puis, travaillons, on a c'est ça. Merci papa. On va dire qu'on a vu ça. On a toujours pour tenir sur les guerres. Oui, c'est le Conabino. Ah, Monique. Les canisiers allaient après ça à Benga. Mais Kotonga te. Mais Benga, que l'autre one n'engolobaki yangote. Vraiment, Totiki News n'a pas beaucoup de bino. N'engo na biso. Donc, on a posé na bino. Biso, bino, on a posé na biso. Biso, peut on a posé na bino. Alors, to lingi to kene liboso. Ande konanga n'engo na baga amigo. Mobali ya Mama Bile. Vraiment, Moussala Vosala Yomo Kozomona. Donc, Papa Sazi, Nabosa na Rayote, vraiment. Donc, tout ce monde a fait, votre père s'appelle Makanisi a bien, Ndengni Toko Lobela, Ndengni Toko Bomsambo Kanabiso. Vraiment, na Yamon de Tokotambra le Bosso. On est Konabiso de Vana Compiena, Nazo Tinda, Nazo Beta, Mbela. Bande Konabiso Nyos, surtout Yo Mama Loketo, on a fait la mère et Motema. Donc, vraiment, c'est l'eau que ça a bino. Donc, vous avez un mot à l'andakou, donc tout ça on a, tout le monde vraiment, nous avons mis à Kobaksate, nous avons dit papa di Cambro, Nasi Bouyoki Binomoko, en tout cas, ils ont macanisé à Moko na Moko. Vraiment, vous tenez biso regarder, mais vous pouvez biso na 06 41 14 77. 06 41 60 17. Donc 06 41 14 77. Donc au béni biso. Au Pessibiso, au Macantico, au Pessabiso, en tout cas, merci beaucoup. Merci pour la lélo. Tout ce qui va vraiment, donc, bye bye. Bye bye. Et donc, Europe Mobimba. Donc, ceux qui peuvent les cantezali, au Bengibiso, comme ça, tout bois comme moi, et loco, pour et ça, moi bien. Merci beaucoup, Bande Kolangai. Ciao, ciao.